Ndeko nde bana omona mpe basumi nga nake moto apesa nini aza wana apesa lipa ati alie asomeli na bakisi aza wana abembe nga na ye makambo te na ntina makambo te aza ndeko na nga te nga mpe na ntina te. So nga mpe nakokufa ndenge oyo aza motu na bana na ye, tosali mosala, ayebi biso, tosala na ye mosala. Kuna na suka ofanda kuna kati oyo te, ofanda kuna. Tala sigrango ya amene be ndambo naza na posa mama apesi oloba. Bonjour papa. Ah, toza na Barumbu. Barumbu Dodoma Sayo. Quartier Libolo. Tokuti bino awa, tomoni boteli pembeni na motuka. Likambo yango nini ekomeli bino? Bon, ndenge tovandi awa, vraiment eza kos'étonner motu nyonso. Moto alali wana depuis lobi, azalaki wana, alalaki. E alali, tozomona moto azobela. Alors toyebi te kota auti, place aza eyebani te. Tozoidentifier numéro mpo apesa biso place avant tolandela ye. Tozoyeba te moyen to poursuivre eza te. Alors susi mpe eza pembeni na biso awa, tobengi ye mpo baya batala ye, baye batali ye. Alors azoyeba mpe koloba eloko te. Alors lelo sikoyo na ntongo tomoni moto vers ba 10 heures akufi. Na ntongo kutu alamuki, asengi biso basucre, tosombeli sucre, ameli. Apo omela sucre, tomoni moto akoti na kati ya camion. Ngai nafandi sikoyo, nabengaki natala te, mamela ye sucre lo, naki natala bozoka deya moto akufi. Yango nabengi bino, boya bozwa image, boyebi ndenge bosalaka. Ayese bino mpe esika bozalaka te? Aboyi kopesa identité na ye, aboyi kopesa identité na ye. Yo koloba nini na likambo oyo, ndenge ndeko akufi? Vraiment ezosala nga mpasi, parce que awa toza awa nde toza boye, moto azosoutenir biso ezali te. Mais depuis jusqu'à là tobengaki aya abimisa moto, azobimisa moto te. Donc eza biso mpasi. Donc koto nde toza awa, baosala bango eloko te. Motuka oyo elalaka banda kala to eyeka lelo? Motuka oyo eza motuka babanda obongisa yango. Alors tema mbula ezalaki lobi, elalaki wana. Kolo nango mpe toyebi ye te, toyebi kolo motuka wana te. Alors toza nango te, eza yango sans monte, eza eloko ya bato babanda obongisa yango wana, mais toyebi te soki eza ndeni. Mais tokaka bapekisa mambo ya mituka olalaka na nzela oyo. So oza motuka, tiango na ndako na yo. Yo koloba? Bon, eza place awa eza nzela leta, moto abandi osala yango. Mituka batiango na nzela leta te, batiango na lopango na yo. Bien sûr, on refuse pas, eza nango bongo, mais biso toyebi te. Ngai makambo motuka etalinga te. Ngai nazoloba mpona souci ya ndeko nanga congolais akufi, esalanga mpasi. Yango nde yango wana. Yo koloba nini na likambo? Esali kaka mpasi mpo namoni jeune lokola nga akufi na kati ya motuka na ntongo ya lelo. Abandaki kobela, babimisali mpo bapesaki sucre na lipa, amelaki. Na ntongo ba 10 heures tokuti moninga mobali lokola ngai ngambe akati motema. Esali kaka mpasi po akufi na kati ya motuka, eza na nzela, motuka yango eza na identité te. Kisi wana tomoni ya ye ya komela? Sika ezalaki ya ye na lipa na kisi mo eza bapesaki, basombeli na ntongo ya lelo, ameli ale babi soki alingaki apema, na nsima kopema amoninga mobali akati motema. Esali kaka mpasi. Azalaki abanda lobi alali, apasi eleki na Kongo, yango wana akufi. Kaka abela, mbongo aki hôpital eza te. Ozwi sanga ngo boni? Esanga mpasi makasi nde moto akufi awa makasi. Esa mpasi nde moto akufi awa, mais sécurité basala biso basoda awa bamérite ma te, bachange bango, balongwa, batia bamosusu. Mais mpo na ngai yango wana, onga baluba yango. Sécurité eza te, basoda mo babomi ye. Te, basoda babomi ye te, mais sécurité mais eza te, eya te vraiment. Awa toza likambo ya kokamwa. Toyoki kaka baobenga biso, bato ebele bazoya o moto akufi na mutuka, moto akufi na moto. Oye kotala, tomoni ye alali wana akufi, mais toyebi mpe commune awuti te, soki azalaka wapi mpe avandaka mpe toyebi identité na ye mpe toyebi te. Le mosusu bino bato ya molie bokosunga na nzela ya image na bino, bandeko ne bakomonana, baya kozwa ye. Bosololi na ye mpe te? Tosololi na ye te mpo toyebi ye te, tokuti ye kaka wana. Mai tosola na eza te, toni tosenga kaka. lisungi na nzela na bino ya Molière, bolakisa mpo bandeko na ye bamonana, bazwa ye. Ça va? Bote papa. Komona ndeko na biso mobali akufi boye, okoloba nini na likambo? Papa, epesi ngai mpasi. Mutu tu oyo Nzambe asali, yeba ngonga na yo, ata mpasi eleki. Bongo bango bazanga baplace olala, soki bayeba ngonga nde. Bon, soki place olala eza te, kende ata na église bazali catholique, ezali bakofongola portail. Bino bokomisa église botel o balieu de refuge to nde? Papa, hotel te. Senga sango ate bakoloba, mais senga mpena sango okende, azanga esika kolala, okolala. Mais nakopana te kaka ke moto akufi boye, epesi nga mpasi na Barumbu boye, epesi nga mpasi. Soki oza na identité, oza na honneur. Soki oza na identité, oza na honneur, bakojustifie yo mpe oza kito tokolilo. Merci papa. Ebola moto ebomi ye. Ebola wapi?